Aigle, du Cap La Merveille, Marabia, des King et Professeur, Bafana Mami, les faits, les faits, les faits. Le cœur, le cœur, le cœur, le cœur. Les faits, les faits, les faits. Le cœur, le cœur. Tu t'as connu la gaba problème et na tolo yo. Maman parle maman. Je m'excuse. On a la boya na gaba problème. Patrick. La sipota kate bakara no. Bakala. Oh Patrick, Patrick bakala. Oh la mignonne, pardon. On a la benga comme mon bébé. Oh tala la chérie. Oh tala elle mi benga. Oh ngana zua mama nanga. Samsifi. Hatangana zabagu note. C'est pas grave. Mona bato pimi bolingo azosu. Mona bato pimi de love. Oh ngana benga. Salut, mbote bandeko nyonso obolandaka Irsil Botelo ya TV, mbote na biso esika tozali. Bandeko nanga mokili mwa mawate ba famille na biso ba noir oyo ezalaka toujours na ba problème. Eloko nini oyo ezoleka soit eloko nini oyo ekomeli nango Petit Fally to mona carrière na ndenge e bandi. Carrière na ye bandi malembe tina nde to mona ye na moya lelo. Alors wana bomoni ezali bongo Petit Fally autaki poto déjà aniati kini donc bomona kaka batu bakendaki kozwa ye na aéroport batu ebele basalisi ba banderole komi ba kombo na ye. En tout cas batu bakendaki ko accueillir ye na esengo nyonso. Siko après wana problème nini oyo ekomeli Petit Fally, eloko nini oyo tozo yoka, eloko nini oyo tozo mona. Peuple congolais, ba famille na biso ba congolais, ezaka trop de problèmes. Donc ezana trop de problèmes balinga romona mutu, abimisa ta mwa mutu te. Balinga romona mutu azata na mwa 4-5 personnes o balingi ete balinga komona ngote. Petit Fally obo mona bundi afroda masuwa na ya bunda comme nzamba lobaki ya hôtel Misaeli kunza famille po papa na ye vraiment boaka ye. Donc papa na ya sundola ye na maboko ya mama na ye. Ba sundola ye mama na ye aza infirme, mais papa na ye sundola ye na maboko ya mama o mwasi aza muto aza infirme aza donc aza handicapé azo charge ya mwana ndenge nini akosala ndenge nini po mwana akola. Mais Petit Fally ma papa na ye sundola ki atala ki défaut ya mama na ye ta sundola ki epa mama na ye. Et puis mama na ye atala ki ba défaut te avanda ki abokola ki mwana eti lelo mwana komi bwe. Esika Petit Fally okende na komite. Mais quand on to mona na komite makambo bandi déjà siko ti akoma eozala ndenge nini. Alors mbote bandeko na nga mbote bato bolandaka Irsil Botelo ya TV, mbote partout au bozali, mbote na bandaku na bino na mabota na bino na mabala na bino na partout oyo ezwami bino. Wana liboso na bino eza Irsil Botelo ya TV car ndenge boyebi toyaka toujours kopesa bino ba nouvelle, toyaka toujours liboso na bino soki likambu ezali, soki pe likambu ezate to préféra to vandi to tieba TV totala. Alors to yaka liboso na bino mingi soki kaka likambu ezali. Kaka nde bozo mona o bozo mona liboso ezali bongo Petit Fally. Bandeko nanga totali ye ndenga tongi carrière na ye aza petit moko courageux, aza muto vraiment donc ana ba courage ebele na vie na ye kande balobara ba courage nde ba gagnera vie. Alors Petit Fally azana ba courage moko o eza vraiment incroyable, azana ba talent incroyable, azana ba courage na ye moko. Donc courage na ye nde ememi ye esika oyo toza lelo. Abanda malembe Petit Fally a reconnaître ye ezaki facilité. Ezaki facilité. Ami benga ki Petit Fally avant même Fally ye bae. Ami pesa kombo Petit Fally. Pourquoi? Po awario ya makila, po alingaka Fally. Da banda lo bado ye aza Fally. Donc Petit Fally eza ye alingaka Fally makasi mingi. Ko uta na mboka tia komi na Kisasa, mama na ye babota bango mibale. Na otiela bino ba parole o noko na ye abimisi. En tout cas, eza ba parole o yo bate bele ba sepeli nango te. Eza ba parole o ezo lakseke ba famille na biso ba africain kindoki ala makasi balinga komona muto avancé te.
Et ya ba parole oyo elobaka ba famille na biso ba africain kindoki ya makasi balinga komona mutu a avancer te même un pas na vie mutu a sala te. Carrière moi mobalo ezaki carrière moko facile te. Pour falloir reconnaître yo et a facilité. Et a facilité pour que Fally Ipupa a reconnaître yo. Mais petit Fally ba reconnaître malgré utaki mboka, malgré na condition ya zaki nango aya petit Fally lala na ba wendira kini. Petit Fally souffra tanga souffra ba noko na bazalaka te. Banoko na bazalaka te ba mona na kate. Alors lelo petit Fally kande tozo mona biso moto mona mwana bato akomi kutu nanu te. Donc à peine kanda komi ko bima noko amoni vertige ndenge ba ekozwa petit Fally na aéroport noko amoni vertige nde petit Fally asali succès. Soki lelo petit Fally asali succès eza na sima Fally po mi pesa kombo petit Fally po ba wario ba lingiye. Tomoni bato bake ba poto na F victime tomoni kuna tomona manike ndenga komine pa Fabregas tomona pa héritier pardon tomona manike ndenga komine pa héritier bwakisi Fally manike ingratitude modèle wana tomoni biso nyonso na batu nyonso o bakendaki poto o Fally Ipupa bengisaki na poto muto asaleli succès koleka petit Fally ate muto asaleli penza poto mona pena ke oui akenda pena poto na objectif na ye et puis atteindre objectif na ye nyonso ezaka petit Fally bato bazuye en charge na poto petit Fally bato basombele babilamba petit Fally bato bakabeli ba mbongo petit Fally asali ba émission ozomona pena otale émission lobi non o azo raisonner asali ba émission otomoni pena ke oui a mutu moko ana raisonnement ana sagesse malgré zangi ke intelligence à classe mais kotana bo petit Fally a mayele a présenté ba émission nyonso kitoko et na place moko te boyo qui a créé polémique et na place moko te boyo qui a fingi mais ça toye na ngamba Jael na manike ba bato bayo kisi Fally Ipupa soni. Alors petit Fally a bandi carrière na malembe lelo bozana ti la bino maloba o noko ya petit Fally alobi ezui ba commentaire ebele batu ba regretter nango. Pourquoi batu ba regretter nango? Petit Fally ye moko ata na lupangu te. Petit Fally a pe na mbongo osomba lupangu te na minitio. Petit Fally a Fally te. Et là, batu to bosa na afalite. Aza o azo tongana nu ba relation na ye. Aza o azo tongana nu carrière na ye pauvre garçon a bato. Azo tongana nu carrière na ye. Lelo yo ba otinzika ye melobi ba otinzika ete. Lelo ba otinzika pona sécurité melobi ezalaka bo telema musika ba telemi musika. Nzambe nda bongisaka venir a mutu. Destin na biso ezalaka pa nzambe nda simbi balobi na biso. Noko ya petit Fally amoni ne kaka alobi ne kaka na teva alobi po amona ki micro alobi mais za likambo alobi o epesi bato ebele kanda ya likambo esepelisi bato te. Comment c'est possible de ye moko petit Fally nanu kuta bandi kutu vi penza te ye moko petit Fally obo omona a bunda penza a bunda mwasi na ucho bota tomoni mwasi na ucho bota wana tomona ki Petit Fally asala ba video na ndaku na avaki epoto tomona ba video Petit Fally na ndaku ye moko vanda a futela pe place pe ya malonga penza te peut-être ndenga uti ba poto boye yana batu bakozo en charge ba futela ke ndaku po Petit Fally asala te ana izini te o asala o ba futa ke chaque fin du mois asala raté à part ba mamna musique o azo beta o Petit Fally asala kate a chômeur tout à fait sko ba noko ba bosa ninyo suwana d'après bango ndenge Petit Fally ake poto wana donc azu musala Fally azu yela komo yembe pa Fally non ba place musu il faut to revoir bien il faut to tala ba place mbo revoir non esika wana bien. Et oncle
oncle patiente oncle okolia okomela po petit fali tanga wabonga yebi ke mama na ye babota ye kaka na ndeko mobali do mama na ye babota bonka mibale nde boa mibale boa na chance 1000 chance ya kosavourer mbonga mwana bino mais ce n'est pas le moment. Ce n'est pas le moment. Petit fali yemoko a mwana. Siko boy bisanga yemoko a mwana. Yemoko na lupangu. Tende a osombela oncle lupangu. Nda opesa oncle adresse. Mundela bota mwana po mwana sunge lobi te. Bota mwana po bongsa fini na mwana za mutu lobi na vi. Me biso ba africain to bota aka oboti lo lobi ote la mwana sunga. Oh non. Boti ko pesa bato ba charge papa ma petit fali ada na charge na ye. Nati la bino noko na eto landa na prete ozonga sima. To landano makambu noko na ya lobby en tout cas esepeli si bato belete si 100% ba commentaire na Facebook et atana tokolo bata 95% ya bato o ba sepeli na ma message wana te na message wana te na TV message wana te isali pasi mwana azo bunda lo baba para na biso ba noko na biso ba tata mwasi na biso ba mona aka lokola soki opusa ni mwanda mu na video yondo komi likunja famille fo sala bo non a bunda na vie na ye aboti ye moko ata na lupangu te ye moko futela a futela no place mo pesa kitoko te il faut luka na bunda longwa nano esika zali bande on a boté langa ba j'aime ce zamba liboso continue ici boté la TV en tout cas telanga j'aime bien de konzamba opambola abonnez-vous commentez likez partagez à tous abonner s'il vous plaît la famille tous abonner tous commenter tous liker tous partager alors on a ti la bien noko ya petit fali boyo ka noko na edo babota makaka mibale na mama ya petit fali toyoka ki biso nyos na taki a na ici boté la TV soko kiti na se konabia na se ya émission nanga omona ke na taki émission moko ya petit fali apesa ki explication claire ya vie na ye alobi comment maman na ye abokola alobi comment maman na ye nyokwa mana ye mais atanga kite ke o maman nga zaki na noko mo banda ko sunga biso noko mo banda sarabwe atanga ki yango te mais noko abimi de lopo la petit fali sombele lupang mais ye moko petit fali non lupang te ko kamwe bande ko toyo kananu canal audio on a sorti la bino bande on a tous abonnés abonnez-vous commentez likez partagez nos vidéos partagez na Facebook partagez na WhatsApp partagez na TikTok donc partagez partout et pas yoa vidéo o e ko la bande ko partagez nzambe akopambola tolanda na lobi nzamba sunga mona nanga na ko lobe belete mona nanga na lobi nzamba pambola e akende liboso na ye baka noko na sa eloko te asa na eloko te ngaye alukela nga adresse eloko liboso adresse kasima voilà voilà noko na Michel kabe na lobi boye ngai tobotami kanga na mama na ye yeka nguwa na insasa na lobi boye apesa nga adresse baningo bazwi adresse lupango message nga lingina lo baboy ebele abatu na monde déjà ba lobby maintenant petit fallait abandi ba émission langa ko ngai voilà et ça abatu ebele to mona abatu ebele ba yo ba na kota ngate baba no e pa na nga pa petit fallait oui tant petit fallait au village abana ke pa na nga ya na ye ti tango abandi makamuti na kumisi nzambe na tant komi donc abana ko ebisanga ya nzamba kusuma mais na pesi na nous iboso merci na Fali Poupa les gars ridel voisin na Congo mobimba donc tout au sala ba émission tout ngana leki na ngati lelo bemi France ti azongi et salinga plaisir makasi kuma yango na pesi penza Fali Poupa merci longonya tout est na mongo banto bo maka mongo ba na Congo isika lumali tuka dinyo petit fala banda ki ba émission milende
ayaki otunga esika ki milende ekisaka soki etuka ke milende kebele partout na mososo benaki shili ayaka petit fali epandaki lende baémission wa emi donc ntango tobandi baémission tosali na yo ebele bato bazokita na pala bandaki kolakisa esika na bayi kolala yango donc baémission wana eza esika bandaki kolala wana ezalaki epa na nge tanke yaya na ye donc ekle fali aima français ngi konkite Kinshasa ndo ameni aéroport de Kantiti mais mamolobi wana net singa pe bona comprendre na ngango te bon ngawe ya mongo olo katu toto bele na mongo ngaso te belingala nkwanti ne mo to sole na mongo te mukili mobimbe zotala yo doze na mo langila mukili mobimbe pende zotala yo oh eza bongo solo bien ngana na sa ya petit fali sa ya petit fali ya na fana na mbandaka sela nan olobi nini nga ya petit fali na fana na mbandaka nde na petit na ngake azwa chance nzamba asunge a marché siko na aigre bon retourne ya potone habite ifana koma ya sa shona koma Kinshasa na koma tine aéroport na kyoyambe nde yango na pe ba ne oyo yambe botomoni bandero ebele baye pour la petit fali bonga nde na kendo impression na bino kotala ke mutoti mbandaka nde mo fali petit fali lobaka boyoki bamaloba o famille na ye balobi eya maloba moko deja ya bien te eya maloba moko deja ya bien te komona muta bandoloba ya petit fala alala nde epa na nga ntango autaka ayaka alalaka epa na nga eza eloko oyo oloba na tv te wana elingi olobaka yes il faut récompenser nga mpo alalaka epa na nga non o wana boyoki eza ya petit fali do mwana ya noko na bango do ya na ye na sensi ke mwana ya noko na ye boyoki noko na ye wana o alobi ke azaka na posa basombe lupangu mpo ana lupangu te do petit fali o ye moko ata na lupangu nanu te me asombela no noko na ye lupangu wana bomoni bayaki bango nyonso na aéroport koyamba ye do bazaki musu noko ye na ye wana mwana ya noko na ye wana azaki ne na mbandaka koyoka ka ayoki ke bamemi fali na poto afuti masuwa bamemi ko petit fali na poto epa ya fali pupa aigle donc afuti masuwa kaka po aya kokutana na petit fali kaka po aya po yebi ke petit fali ndenga uti poto aye na bavalise ya mbongo bafamille na biso baafricain oyo batikelaka biso espace te bafamille na biso baafricain oyo batikelaka biso espace te ke te mutu asala na ovi na ye bongo biso famille tobima après non petit fala anyokwama na mama na ye abetaki lisolo wana anyokwama na mama na ye avandi na velo ya bahandicapé avanda na velo azopusa avandi na petit fali mama na ye avandi azwi petit fali atie na nzoto azopusa azokende kosomba bandunda koluka eloko balia koluka oteka mpo petit fali avivre me tala lelo carrière ya petit fali eza na danger bandeko nanga bolandika maloba balobi wana me so koti na profondeur ya likambo omona ke carrière ya petit fali eza en danger eza vraiment en danger kala to banakasa bamongo bala na kindoki te kala to banaloba te bangala bala na baona kindoki te bamongo bala na bazala na baona kindoki te bamongo bazala nde na vérité kala to bandeko kokanisa bongo kala to bando kanisa te bamongo batala konja komba te bango bala na bona kindoki te mais lelo to ko découvrir que bamongo bana kindoki ya makasi kala to bando bwakilaka bakongo ber to bakongo babandoki bayombe bakongo batabandundu bandibu banyanga mais lelo kindoki koma na bekolo nyonso donc bino bokasi petit fali ndenga yebo donc aye na valise mbongo o fali apesi ye non fali abenge bango nyonso na poto afuti bango te eloko grave o fali asalaki eza kobengisa bango dana na poto petit fali auti poto o akanaka teke un jour okoma na poto o akanaka teke na baye moko boya kobima koma ti na poto akana yango te wana toloba vérité wana pena il faut toloba vérité que petit fali akanaka poto wana te
mais lelo nzambe asali ye grâce. Nzamba sali grâce na nzela ya fali po ba petit fali ake poto ake ba Suisse ayokaka na munoko ayokaka ngo kaka na kombo melelo akende ake yango akoti pa niati yango na place famille boya obima na tefe boya oloba botia petit fali na mabondeli bo sambela po na petit fali bo sambela po na carrière na ye botie na mabondeli bobondela po na ye po sikonde makambo ebandi sikonde abandi carrière na ye petit fali ake abeti ba concert partout tomoni alors botie na mabondeli aza monela katala bilaka nzamba ta muta frenango so nzamba lobe bilaka na ifo ekokisama kaka ekokisama kaka mwana batamukie botande ba otinzika ye bomoni mwana batamukie aosibir ba makambo boye na parcours na ye donc pas moyen mais lelo nzamba tombole petit fala beti ba concert liboso bato petit fala sali bo ba vidéo na mindele petit fali na ba boîte de nuit na poto aoyemba azo interpréter banzemba fali aoyemba kitoko petit fali ayembi devant fali pupa petit fali abeti na arena tomona ke avant fali akota petit fali ayembaki bo sepela bokota mabondeli botia mabolongo na se bobondela pona mwana bino nzamba protéger carrière na ye tango batangaki bafali pupa batanga pe ba petit fali moko boye batanga pe ba petit fali batanga pe ba petit fali alors bo sepela bo bondela bo kota mabolongo na se oeza moma ya yo senga petit fali lupangu te oeza moma te boko bima boyo senga ye lupangu akanisanga tanga utamboka yakanga na bomba kaye ba emission liboso abanda osala tozaka nanga siko so bozaka na yo est-ce que petit fali abosa ni bino est-ce que petit fali awanga ni bino te botika ye concentré na carrière na ye moi sina ucho bota concentré na makambu na ye a concentré na makambu na ye mamamba boyango mona kindoke kotaka pu basali mutu mabe pourtant mutu alo bana bino ke ana mbongo te bino bokasa kwa succès o nyonso bato nyonso ba ye wana ne wapo basangsele 500 ba pesi non to bakasa kwa petit fali nenga uti poto akona mboka bazana mentalité moke mbongo kuya na poto bandeko boza mboka bolimbisanga pardon po eza makamso epesa biso kanda bana misusu na koti ape en général te na lobakaka bana misu ya mboka bakanisaka lokola na poto mbongo kuyaka te petit fali ake musala take beta kayute na poto po azoka na mbongo non akendela clip asalisali akendela ki concert asalisali mwa ba concert na ye abeti salisali mwa ba émission na ye mwa ba mbongo ba futie eza po na ye na libota na ye aye wana fa mwasi na uti ko bota il faut azwa ndaku moko ya bien il faut s'occuper na mwasi na il faut s'occuper na bébé petit fallait voyager katika mwasi na zemi est-ce que boa sirka sisa ko sala eta mwasi na ye il faut s'occuper na makambu na ye mususu aza wana te po s'occupaka na mamba famille aza wana te ka lelo bandi carrière na ye lelo pe ka bandi mba moko sombela noko lupangu somba boy non e moko ba africain to lekisaka moko to lekisaka boyo yamba mwana bino nera mwana bino il faut ka bo bando loba bilobela na micro e ape malamu te eza vraiment malamu te boti kotia carrière mwana bino na danger petit fala yebi ana na devoir munene na famille na ye moko da leka na émission da lobango ke ana devoir munene na famille na po bane lokote alobango wana ke nsoki nzamba bongi apambolie mutali boso fa sungia mama na ye maintenant tomoni mama petit fali te petit fali fa banana ko bengisa mama na ya longoli mama na ye na mbandaka ye na mama na ye na kisasa mama na ya vande sika moko na ye po mama na ya nyokoma mingi po na ye mais za RT o banoko boko ya bo bando senga lupangu franchement eza pas si pe mawa
eza pasi pe mawapo na ba famille na biso ba africain. Vraiment courage na Petit Fally, prière na biso ezali nzambe atombola ye carrière na ye ekende musika yango vraiment mingi eza prière na biso. Donc nzambe atombola ye vraiment carrière na ye ekende musika esila te esuka pe na nzela te a atteindre objectif na ye. Donc nzambe akomisa soki nzambe atombolaki ba Fally Ipupa nzambe wana tombola pe ba Petit Fally o tomona. Tomoni déjà public elingi ye, tomoni déjà Bercy ya bato baye kozwa ye, tomoni déjà public elingi ye makasi. Alors esenga kaka nzamba tia loboko Petit Fally a avancé pe na bandenge na ye. Petit Fally alobaki soka azongi Kisasa aoke kobeta concert na Mbandaka. Alobaki yango. Alors ba conseil na biso zakaka ke mi batela tant muta bongaka na vie, tant muta komaka na moi succès ezaka na bate bele ba sepela na succès wana te. Alors mi batela nzambe liboso yo na sima erosimba. Bande wananga merci, en tout cas merci na bato nyonso bolanda Irsi Botelo TV. Nzamba lola apambola bino kande na lobaration ezambala liboso koti na Irsi Botelo TV. Nde wananga o s'abonner, o commenter, o liker, o partager ba émission na biso. Nzambe akopambola yo partager na Facebook, partager na WhatsApp, partager na Messenger, tindela baninga, donc partager partout. Nzambe akopambola yo. Soki nzamba no ya liboso tango s'abonner ko bosa na te fina cloche ya notification. Kande balobaka appuyer sur la cloche de notification pour que prochainement tangu Irsi Botelo TV okota ba image na ye, tango okota ba émission na ye, tango okota ba analyse na ye ekokomelo directement esiko kozala. Donc kobosa na te tango s'abonner, puis sur la cloche de notification pour que prochainement ozo ba notification na biso esika nyonso o kozala. Ndeko nanga conseil et pas ya Petit Fally et osa malamu, tia mo conseil à bien en commentaire, tia la biso j'aime à bien, tia la biso partage à munene, tia la biso pena partage moko ya mbinga et ozala malamu mingi. Wana tokutani à la prochaine occasion. En tout cas, nazoti ke la bino audio moko to landango na boke binyo so bisous. Bye. To landa audio oyo na boke binyo so aimer partager. Merci. Nalobi nzamba sunga mona nanga nakolo bebelete mona nanga nalobi nzamba pambola akende liboso mais ayebaka noko na sana eloko te ngaye alukela nga adresse eloko liboso adresse kasima voilà voilà noko na Michel kabe nalobi boye ngai tobotami kanga na mama na ye yeka nguwa na insasa nalobi boye apesanga adresse baningo bazwi adresse lupango message nga lingi na loba boye ebele ya bato na monde déjà balobi maintenant Petit Fally abandi ba émission na ndako na ngai eza na bato ebele tomona bato ebele ba yorobo ba na kotanga te babanda epa na nga pa Petit Fally tango Petit Fally oti village abanda ke pa na ngai ya na ye ti tango abandi makamuti na kumisi nzambe na tango komi donc abanda ko ebisa nga ya ndamba kusunga mais na pesi nanu liboso merci na Fally Ipupa les grands leaders voisins na Congo mobimba donc tout au sala ba émission tout ngana leki na ngati lelo abemi France ti azongi esalinga plaisir makasi vraiment yango na pesi penza Fally Ipupa merci longonia tout est dans mongo banto bo maka mongo ba na Congo disika lumali tuka dinyo Petit Fally banda ki ba émission milende ayaka tout mesika ki milende kisaka koke tuka ke milende kebele partout na musoso ba na ki chili ayaka Petit Fally et banda ki lende ba émission wa emi donc tant to bandi ba émission to sai na yo ebele ba ki bazo kitana pala bana ko la chesika na ba ko la yango donc ba émission wa neza disika bana ko la wana izala ke pana ngetanke ya na donc avec les Fally Aïma français, il y a un qui quitter Kinshasa ndo amener l'aéroport de Kanti. Mais mamolobi wana net singa pe bona comprendre na ngote. Bon, ngawe ya mongo o lokatu.
Toto belé na mongo. Nga sote belinga langwanti ne mo to sole na mongo. Te mukili mobimbe zotala yo dozena mwa langila. Mukili mobimbe pende zotala yo. Oh, eza bongo solo bien. Nga na sa ya Petit Fally. Za ya Petit Fally. Ya na fana na mbandaka. Zela nan. Olobi nini? Nga ya Petit Fally. Na fana na mbandaka nde na petit na ngake azwa chance nzamba sunge a marché siko na aigre. Bon, retourne ya potone habité ifana koma ya sa shona koma Kishasa na koma tine aéroport na Kyoyambe. Nde yango na pe ba. Ne oyoko yambe botomoni bandero, tomoni bandero rebelle. Baye pour la Petit Fally. Bonga nde na kendo. Personne na bino, personne na bino kotala ke mutoti mbanda ne mo Fally Petit Fally lobara. nalobi nzamba sunga mwana nanga nakolo bebelete mwana nanga nalobi nzamba pambola akende liboso me ayebaka noko na asa na eloko te ngai eyo alukelanga adresse eloko liboso adresse kasima voilà voilà noko na Michel kabe nalobi boye ngai tobotami kanga na mama na ye yeka nguwa na insasa nalobi boye apesanga adresse baningo bazwi adresse lupango message nga alingi naloba boye ebele ya bato na moni déjà balobi maintenant Petit Fally abandi ba émission na ndako na ngai eza na bato ebele tomona bato ebele bayorobo baye na kotanga te babanda epa na nga ava Petit Fally ayeba ntango Petit Fally oti village abandaki epa na ngai yaya na ye ti ntango abandi makambo ti nakumisi nzambe na ntango komi donc abanda koyebisa yange yaya nzambe akosunga me napesi nanu liboso merci na Fally Poupa les grands leaders voisins na Congo mobimba donc tout au sala ba émission tunga na leki na ngati lelo abemi France ti azongi esalinga plaisir makasi vraiment yango na pesi penza Fally Poupa merci longonia tout est na mongo banto bo maka mongo ba na Congo disika luma lichuka dinyo Petit Fally abandaki ba émission milende ayaki otunga esika ki milende kisaka choke ichuka ke milende kebele partout na musoso benaki shili ayaka Petit Fally e bandaki lende ba émission wa emi donc tant to bandi ba émission to sai na yo ebele ba kibazo kitana pala bana ko la chesika na ba ko la yango donc ba émission wana eza disika bana ko la wana eza ke pa na ngetanki ya na e donc avec les Fally Aïma français, il faut quitter Kishasa ndo amene aéroport de Kanti. Mais maman le bio na net singa pe on comprendre na ngote. Bon, ngawe ya mongo olo katu. Toto belé na mongo, nga sote belinga langwanti ne mo to sole na mongo. Te mukili mobimbe zotala yo dozena mwa langila. Mukili mobimbe pende zotala yo. Oh, eza bongo solo bien. Nga na sa ya Petit Fally. Za ya Petit Fally. Ya na fana na mbandaka. Zela nan. Olobi nini? Nga ya Petit Fally. Na fana na mbandaka nde na petit na ngake azwa chance nzamba sunge a marché siko na aigre. Bon, retourne ya potone habité ifana koma ya sa shona koma Kishasa na koma tine aéroport na Kyoyambe. Nde yango na pe ba. Ne oyoko yambe botomoni bandero, tomoni bandero rebelle. Baye pour la Petit Fally. Bonga nde na kendo. Personne na bino, personne na bino kotala ke mutoti mbanda ne mo Fally Petit Fally lobara.